Ba mama batata bandeko bino nyonso bana ya papa Simon Kimbangu. Bokomona ete émission ya lelo eza ko salama na kati ya nature. Na kati ya nature pamba te Nzambe tanga salaki mokili biso nde bato oyo apesa biso mokili nyonso tu. Biso bapesi biso mokili nyonso tu po ete tu domina yango biso bato ndenge mokili kende. Donc tokolinga tokolobela makambo moko ya like banda basalaka mokili ti tokomi lelo makambo ebele leki awa na kati ya lokuta e nyonso tu ndenge biso tokanisaka eza bongo te. Bon nyonso te mais 70% ya makambo oyo biso tokanisaka eza bongo te. 70% ye boy kuna basala yango boy kuna boy te 70% eza na bongo te. Surtout ce côté na makambo ya molimo wana ndenge ya ko découvrir que nyonso tokanisaka ezali faux. Lelo tokoloba yango po ete bato nyonso tu bayoka tokoloba yango après introduction na biso. Ba mama na batata bilenge basi na bilenge mibali ba bebe ya basi na ba bebe ya mibali to pesi bino mbote na kombo ya tata na biso ya likolo tata na biso base papa Simon Kimbangu. Lelo soki tolingi toloba makambo c'est pamba te tomoni epai tozo kende en fait tozo kende na biso déjà c'est to bungaki et puis pas tozo kende eloko moko kitoko ekozela biso te pamba te soto tikaki nzela oyo baza komema biso soki papa Simon Kimbangu tozoloba tata na biso ya se tata na biso ya likolo soki ye ayaki na mokili oyo ayaki pamba te mutu azalaka toujours na besoin ya un guide na likambo nyonso tu place bozali okomona kaka ke bakotuna yo azotuna yo wana tosala ngo ndenge nini nzela wana ekendeki wapi toloba nini mutu azalaka toujours na besoin ya kotuna yango na moni ke bazalaka banzambe mokili nyonso tu eza na banzambe ekolo nyonso tu baza na banzambe tango tokotangaka na mokanda ya nzambe tokomona histoire ya Tour de Babel bango nyonso balaki esika moko baza kokamba bango na nzambe oyo asala Adam na Eve ti ekomaki na periode moko makambo moko esalamaki nzambe apanzi bango bapanzani bango nyonso bakomi na minoko mpona bayokana te entre bango parce que bazosala eloko moko boye ya commun elinga kozala nuisible tata nzambe apanzi bango tango bango bakei bikolo na bikolo minoko na minoko bakei na nzambe à la longue et yakomona ke nzambe ndenge bango na baza kokanisela bango kuna avina bango elaki kuna te si bien que mokili nyonso tu ekomi na banzambe alors que bango nyonso tu balaka na nzambe moko mais bakomi na banzambe belé pamba te bakomi na makanisi moko différent. Il suffit que na kati na bango bazala na moto azali influent omona a orienter bango allez bakomi banzambe na banzambe allez sikoyo soko lingi ko sala likambo okotuna nzambe na yo biso pa na biso na Congo dengo le Zaïre te parce que ezalaki ba Congo nyonso tu wana ezala na Congo kuna côté ya Brazza ezala na Congo côté ya Luanda ezala na Congo ya Kinshasa na Congo wana tozalaki na banzambe oyo yalaka ya mabota soko bozo bota te boke kotuna nzambe ya mabota soko bosali na bilanga kuna bomoni bilanga boti malamu te boke kotuna nzambe oyo ya bilanga
soko mikolo na mbula zo betala sute boke ko tuna nzambe oya bambula donc balaki ba nzambe belé na kati ya mboka tala ba nzambe na ba nzambe chaque nzambe na likambo ya salaka et ba misusu sikoyo non seulement que bazali ba nzambe belé mais bango autant ba mboka ezalaki autant ndenge pe ba nzambe bazalaki yango esali ke ti na mokolo malelo banda na tango wana ti sikoyo batu nyonso tu bakoma kolobela nzambe oyo ya bango na tango wana le nzambe oyo penza yali kende ye mutakabolaka kutu bango ye mutasalaki Adam ye nzambe naza kotala azotalaka bango ndenge baza kokende ndenge baza ko évoluer na mokili na ba projet oyo aza nango même soki ezali ke pana ko récupérer ou bien pana osala nini ye nzambe en entendant aza kotala bango parce que yebi ke mokolo mosusu ezali bakozongela ye le nzambe unique banda na tango bango bapanzanaki ba ambition ya moto oyo azalaka ke bokoki toujours ko servir wana nzambe wana te alors eloko nini ya sala alakisi batu makasi ya nzambe mais ezali nzambe wana kuna oyo mosusu te ata bengi bino pana boya pana likamba nzambe mais en fait nzambe na yazo lakisa bino eza wana te akosala nyonso tu pana bolanda ye atie kombo ya nzambe parce que bayibi ke bino bolandaka nzambe batie nzambe lelo kwa tozolo baboye soko to ye kaka directement na tango na biso oyo tokolobela période biso tozali tokolobela ba mboka oyo tozala ngo lelo tokolobela papa Semoki Mbangu ayaki mais pona nini avant que papa Semoki Mbangu abotama na 1887 nzambe azalaka déjà en Afrique et nzambe oyo ya ba-africain baza kosambela ezalaki lisusu nzambe oyo ya bango bayebaka te avant Jésus-Christ te ezalaka bongo te baye oyo baye nsima ya Jésus nde baye kolakisa bango nzambe mosusu donc ndenge oyo biso tozalaka lelo tozali fruit ou bien ba connaissance oyo biso tozala nango eza ba connaissance ya batu oyo bayaka après Jésus-Christ baye kolakisa biso que voilà nzambe oyo bino bosambelaka ya solo bosambelaka nzambe mais oyo wana ye te nzambe mosusu azali oyo azali penza complet bazalaka misato na kati ya nzambe moko tata mwana na molimo santo elikambo oyo wana etiaki trouble na Congo pamba te bango bayebi nzambe et on ne parle pas de nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo na ba trouble na batukuru bakufaka mais ti finalement baye ko imposer parce que batu mingi tant basala makambo avec un seul but ya ko imposer likambo bango bayeli et tant bango baye bazana likambo ya nzambe baye ko imposer bana yangani o bazana makambo na bango baye ko imposer bango nzambe moko babenga ngo nzambe trinitaire le Père, le Fils et le Saint-Esprit ba génération ba landi likambo wana ndenge bango bakendeli alors que le véritable nzambe azali amoni ke bato yo ba détourner bango ndenge ba détourner ke bango ba memeli bango pasi ba memeli bango esclavage bazo nyokola bango alors que ba yaki na kombo ya nzambe et qu'est-ce qui s'est passé finalement le nzambe en question amoni que non il faut na redresser les kambon donc faut que longola pasi wana baza kotiaka ba memi kombo nanga na liboso alors que za bongote omoni place wana ezalaki que papa Semoki Mbangu aye elaki pona a redresser les choses akuti bino place bino bozali na nzambe ngo ye pa koti na likambango nzambe bolandi papa Semoki Mbangu aza koloba makambo ya Yesu azoloba makambo ya milimu ya likolo makambo ni sona aza koloba pamba te bozalaka déjà likambango boyebi yango ça fait déjà des siècles à côté pona alakisa bino ke epa bino bozo kendo na ko yango te eloko nini abandelaki abandeli pana koloba ete mukanda oyo eza na makambo lokuta mukanda oyo bayeli bino oyo nzambe azalaka na kati na molimo santo na Yesu mukanda ngo eza na makambo lokuta na kati wana nde elaki papa Semoki Mbangu charge wana mokumba wana oyo ya papa Semoki Mbangu ezalaki tellement makasi parce que aye pana alongola likambo mokili mobimbe yebi bato nyonso tu ba vivara na likambango Yesu ko aye pana alongolango mais c'était un problème mudi mususu atali ke non ngaso na liaka grâce ya likambo yo boye lobi olongola likambo wana donc il y a comme un chômage mais c'était un problème
makambo soko le gana tango kala soko o transposant na tango sikoyo o comprendre pe ko mona ba mama na batata situation oyo biso to vivre lelo ezali parce que to botamaki nango to kutaki yango ba génération na ba génération tant to botami to kuti déjà likambo donc soko yo lelo yo lobi ke to longa na kata likambo wana c'est un problème donc nous devons aboyer problème que ça na biso awa parce que moyen to landa papa c'est moi qui mbango ezate moyen to landa papa c'est moi qui mbango ezate parce que ya yera makambo ya sika et biso tozola na makambo ya kala tozola na makambo ya kala ya ye na ndenge ya sika na makambo ya sika ayeli biso likambo moko oyo tomona na nte to yoka na nte salama na nte alobi ya ngai na yepo na bimisa mutu mwindu na bisika oyo azali na pasona oyo azali e ndenge nga nazali boye tala makambo salama na bambula bona bambula boye e ngai na kobota malisusu apesi teko na kobota malisusu na ba siècle ko ya te alobi kalate kaka awo kaka moins de 10 ans na kobota malisusu ezalaki parole moko mystique parole moko mystérieuse que mutu aloba azobota malisusu dans 10 ans ou dans moins de 10 ans parce que tozalaka na 1910 alobi ke akobota na 1918 alobi kaka si akobota la wapi ekozala donc ako continuer kaka existence na ye ako vivre na kati ya mwana na ye et tant wana boya zoloba ndenge wana mobulu ekomi préparé mpona koloba ke akobotama ekozala ndenge nini nani yango wana akobotama mpona akontinue suite na ye ndenge aza kokende wana bamama na batata bomoni place likambo ebandi compliqué eza place wana bato bakomi kotika Simon Kimbangu babando kende boye malembe mais batie kombo Simon Kimbangu na liboso mais en fait bazokende bango malembe de côté parce que ezalaka bongo na tango kala déjà banda tour de Babel ezalaka ndenge wana bato bazakende malembe ti bakomi na banzambe nzambe oyo baza kosala avant ke bango bakabwana nzambe wana azalaki mais bango nyonso bisika bakendaki bakomaki na banzambe ebele place danger ezali oyo tokomeli lelo oyo bakangi po ete makambo esalama te na kati ya mokili oyo mpona makambo esalama te na kati ya motu mwindu ndenge papa Simon Kimbangu ayaki mpona kobongisa likambo ya motu mwindu balobi tokosala nyonso tuke esalama te parce que motu mwindu fatikala kaka ndenge wana ye azali wana bo motu mwindu asalelaka baninga na ye mutu mwindu makambo nyonso tu oyo asala ba effacer yango ou bien ba bombi yango ba bongoli yango batie ba kombo mususu na ba place wana soki okotana na ba situation moko géopolitique ou bien okotana makambo moko bona ndenge ya histoire oya ko découvrir que makambo en fait eza nango mutu mwindu mutasalaki yango bakamati yango ba bongoli yango pana mutu mwindu azalaka place wana à partir du moment oyo boye mutu mwindu moko ya munene aye pana kolakisa bango ke bofonga na miso bakenda na bino susu boye te abongisi po ete bino bato mwindu bosala mokili ya kitoko pana bato nyonso to bamona ke ndenge ezalaka lelo eza bongo te donc tosala sikoyo mokili mosusu tobandela mokili yango c'est pas ke baboma mokili ali babandela lisusu ndenge basalaka na ntango ya Noé non ndenge boza kaka wana bobongola makambo bobongwana yango wana moni ke Jésus alobaka epai ya Nicodème alobi olingi okota na bokonzi ya likolo kende kobotama lisusu 2 fois kende kobotama ya sika renaître de nouveau na mutu ya Nicodème alors katanga aza maître akomprenaki te renaître eza ndenge nini ndenge bato mpe na ntango Simon Kimbangu ntango bayoki ke akobotama lisusu bakomprenaki mpenza te tâche wana ya Simon Kimbangu ezali facilité dès le départ alobi ke suite na ngai kozala ezala toujours ngai moko abotami lisusu na kati ya mwana na ye na 1918 papa Diangenda en fait soki omoni papa Diangenda omoni papa Diangenda te omoni Simon Kimbangu parce que et comment on a la Bible te et comment mi epa na ye moko Simon Kimbangu bokoma on a ba livre so bokoma ngo mpona bato ba yeba
que papa Diangenda en fait azali c'est moi qui mbango mota botami lisusu donc abotami na kata bana na ye oui mais na kata bana ngoko musaboye nde Diangenda donc solo longo luka ADN spirituel ya Simo Kimbangu ezali na Diangenda bana niyo baza bana na ye baza na makambo na bango niyo surtout o baza nango bakoko sala makambo oyo yalike bawuti na nzoto ya tata wana baza na ADN wana biologique baza na ADN wana physique charnel baza nango okoki ko douter nango te so ko douter nango ba boke nango ko na laboratoire bakotala bayo sabino ke bazali bana ya Kimbangu mais ADN spirituel place wana ndebo faut bosala attention ADN spirituel ezali eloko moko ekosalamaka misatu mitano te eza compliqué yango na papa Simo Kimbangu alobi ke nakobota malisusu ekozala spirituellement ekozala physique te parce que ça botama ina na 1918 on a botama botami lisusu physiquement te parce que physiquement azalaki na yewana amemi pe mwana na botami amemi alors que mwana wana oya amemi ezali yemoko spirituellement physiquement te alaki spirituellement donc les kamana oyo salamaki entre papa Simo Kimbangu na papa Diangenda ezali eloko moko fabuleux ezali eloko moko formidable ezali eloko moko ya kitoko mais bobo sanate mutu azali oyo alobaka ke mutu mwindu bakoko libérer te mutu mwindu il faut azala kaka na boloko mutu mwindu il faut azala kaka zoba mutu mwindu il faut azala kaka à la traîne alors que yene mutu oyo azalaki mukili yene tazako dominer mukilo ndio mwana yango na boye elaki mutu mwindu donc asala ile kambo moko ezalaki malamu te oyo elike ti finalement azongi sima mais azongi sima pas pour de bon donc ezana tango elike il faut à récupérer et batu batie likolo akoki ko récupérer te batie penza likolo oleka te batango bazali bango bato wana bango ba rendre tâche ya papa Simo Kimbangu difficile batango bazali ngana ndenge o ngana yebeli na 1981 quoi que banege na 1980 oyo batu baye ko yebisa na papa Simo Kimbangu papa Diangenda ke oko échouer oko kokate oko longa te toko bebisa makambango donc bango balobi ke bango bako bebisa makambango oyo papa Diangenda aye ko sala mais babosani ke papa Diangenda asami lekelaka na ngambo wana kuna d'où accident au bino mona ya lukulu wana accident en 1958 le 29 juillet accident na ezalaki ke ndenge ozali wana ozali mwana na ngai Diangenda faut leka na ngambo wana kuna ozala de deux côtés kende okokufa okokufa après okolamuka soko moni lamuki yeba kolongi donc okomina kuna na awa et ça s'est passé en 1958 yangona la que papa Diangenda akufaka akufi ndenge yaza koloba ke ai nangina kufa accident leki soko nangina kufa accident leki parce que aza komona na musunene ke na kokufa na kotika mwasi na kotika bana aza komona ndenge wana ke na kokufa na kotika mwasi na kotiki bana mais or kokufa oyo ye ezali okolamuka na ngambo wana kuna mususu okokoma vivant kuna pe okozala kuna obana otala makambo ya bawei otala makambo ya bato bazana bomoyi awa obana otala les deux côtés obana okovivre deux fois simultanément ezate ke ozako vivre awa bon koloko kufa okomina ko vivre côté kuna non oko continuer pour ko vivre kaka awa heureusement que andimaki parce que soka andimaki te alingaki ko sala kaka akokufa na ete a vivre kaka awa akokufa te parce que awa place ya zali makambo ebele zali mwasi azali bana bazali ba camarade de place ya salaka donc alingi te botala yango soki mutu likamo yango salama o alingo kufa akobana ko bondela pana akufa te mona boye okanisi me baye tozalaki na bango me bakufa bakende na moto yo lingaki mingi nga mama nanga kufa akende mama nanga bona lingaka mingi me lelo so bilanga ona kufa pana ki no rejoindre mama oyebi ke za penza ndenge wana penza te na mona ngo penza bongo te
complication ba situation place ezala ezande wana papa diange na monaki yango akufa oh mais yo papa linga ngate ndimi yuti na kufa papa sema kimbango alingaki na oyo bazali awa na oyo bazali kuna papa diange ndande mutoko tambusa bango suko kiyo kufi wana kufi mais suko kufi on la moti yeba ko longi yamana boyo ka papa diange na zako loba tout le temps to kolonga d'ailleurs c'est to longaki biso notre société notre comité c'est to longaki mais oui parce que kolonga ezalaka na 1958 yango monique accident na besalama ki pona ye alonga donc alonga ki siko makambo ba yokana ina tata na ye complication et silité parce que pona makambo ebe bakaka parce que makambo ezalaki ko bana 58 donc il fallait makambo moko et salama que mutu mwindu nzambe a visité ye mutu mwindu a sala bisika moko oyo kola que nzambe ayake pana ye d'où il fallait construction ya temple wana construction ya temple en kamba et salamaki wana mutu mwindu ala sana kata mukili ke nzambe azala ke pana biso donc tozana place oyo biso to solo la nzambe batu babana ko ya pona bakoma na place wana bamona nzambe oyo batu mwindu basali ngo pana bango batu mwindu te basali ngo pana mukili mobimba mais et bandeli et pas ya bango batu mwindu parce que na kata mutu mwindu eloko kitoko ezalaka te mutu mwindu asala eloko mwa kitoko te ba neutraliser makambo nyonso tout malgré que nyonso tout oyo basala oyo tomonaka batu mwindu nde mutu basala yango mais ba mindele na ndenge bango bazali bakolinga te ke mutu mwindu amonana mutu mwindu abimisa mutu place batu bazali te balingaka te donc il fallait que tia eloko wana temple et tellement bamoni ke est-ce que bino batu mwindu pe bozana eloko bino bozana ngo bola sa nzambe azalaka na bino donc il fallait que ça la temple wana et ça la qui passe pendant que ça la temple passe dans le sens il y a kolia te kolala te comment non pas ces alliés que les camoni so bino bolinga ko sala pendant sala wana bo esila surtout que ezana ba date oyo bango batiaki que date wana bo elekate bango so basali nyonso tout pendant yango eleka malheureusement moi elekezate parce que alongaki déjà na 58 omoni loko na papa dingi da longa bango na 58 donc kolango na pe temple pe fongwani alongi bango malheureusement loko le tumbango eza tumba moko ya ba centenaire ya ba millénaire ba telemaki ba lobby tokozwa bango pamba te bakozala éternel te tokozwa bango papa dingi na oleka na ye basala na bandeko na ye bakoleka na bango tango so bango baleki na bango musala be kufite abio mais non faut ça l'attention parce que baboti lokola baboti les kamango ko continuer mais qu'est-ce qu'on peut faire ben il faut que brouiller bango il faut que tour de Babel na katina bango tour de Babel bisika no bango ba okende ba même makombo ki mbango le nzambe mais ba okende na ba influence moko o ezali ke ba okoma ba nzambe ebele et ben maman na tata mais c'est ce qui se passe aujourd'hui où ezali que banzambe bazali et pas union surtout mais ils ont raison sur le que bana papa ba mona ke bango baza banzambe mais d'un côté hein, mais ils ont raison quand même ils ont raison ya kozala banzambe ozomona ce n'est pas le fait oyo bato mususu bazangi mayele ya ko bazala toujours na besoin ya kotuna bazala toujours na besoin ya koyeba yo yebi loba na biso batango bazala toujours parce que mutu azala ndengwana mutu yemoko a se débrouiller raté il faut azala toujours na besoin mutu akotuna abosana ki yemoko azanzambe mais parce que papa diangenda a lobby que mutu azali nzambe tango basalaki mukili bozomona nature boye ningi yango salama ki wana boye mais c'est moi ngande batanga na kata mukili ndenge naza comme ça boye nazali kaka boye na banzinzi na bangungi na biloko moko ndenge wana boye kuna nde bangombe mutu ezali kuna na mabata na manini boye et c'est moi l'homme ngai nde mutu nazali mukonjani surtout donc ngai na basalanga na lingi ya nzambe soko leko komona nzambe talanga moninga nazali image ya nzambe bien sûr nga naza nzambe te o asala mokili o aloba que la terre soit et la terre fut ngai te mais
ye mtasalaki ngai alobeki asala nga lokola ye na ba makanisi na ngai ezalaka pe ya ndengwana lokola ye na vivaka lokola ye mais na ndenge ya mokili na ndenge ya musuni. Mais il faut que ça l'attention tant que ça qui balibi parce que musuni mona ko entraîner yo robosa na ngai place ndebi tumande za la kawana mais ce qui te ngana za nzambe. Donc botika koloba ke bana ba papa ba mona ka ke bazali ba nzambe mais non mais parce que bazali ba nzambe sikoyo à force ya biso surtout to za ba nzambe au mona le to kangani totie nzambe moko principal ya biso nzambe mosusu principal ya bato kuna bo ndenge salamaka na tour de Babel bango to bakei na kimbango mais bakomi bato na batana kimbango na bango ndenge toza lelo. Donc complication eloko na sikoyo esalami place nini esalami pa ya bato oyo bazalaka toujours na posa ke ba diriger bango ba mema bango na nzambe alors que ye aza nzambe na lo bango toujours eloko wana oyo esalamaki na tango ya confinement. Bato mingi bamoni confinement esalami ba comprendre rien alors qu'enseignement n'y surtout les gars qui place wana et place au balabake nous avons loupé les coches ezalaki place wana likamango ezalaki expérience moi ki toko pona biso bato mwindo elaki expérience moi ki toko pona nkamba tolinga kotele mwana kata mokili oyo basalaka ngo na tango ya kala na ba prophète kala ba Daniel basala bota na kata mukana nzambe bo mona ba prophète Eli basala likamwa ndengwana tango wana boye kokaki ke pointe biso to sala yango ba tigi biso na kata mokili bana le 6 avril 1981 ba bibokende bo sala siko ba makambo ebele to ngaya to sala après l'an 2000 oyo to ngaya to sala ngo sikoyo na 2020 to ngaya to sala makambo wana ba sali nyon surtout pour être salamate malheureusement pas na biso faut te sur la place nini likamamo ezalaka mabe nango ezali na biso bandimi ya kati ya lingomba na kati ya mangomba eza na ko église ya bakimangise non parce que église kimangise ezali église oyo kwa mangomba ni surtout bango ni surtout na bazana ngomba kimangise mangomba ni surtout na bazana bakimangise surtout ok na kata Congo monde bato bazotamba bazosambela bazana kimangise bazana takimbango mabe oya biso bakimangisi ezalaki ndenge nini toyebite tata na biso ezali nani confusion mo ba boîte biso ba confusion mo boyepana toyeba tata na biso te tokamudi tata ngo tokaboli boye biso to bandela en place nini to bandaki yango à partir de ce mois kimbango alors bien ko bota na 1918 donc abotami na nzoto ya papa Diangenda confusion bandi place wana papa Simon Kimbango bota bana misato donc bana misato wana ezali ye you know ayipsi bino abota na 1918 abota na 1914 te abota na 1916 te puis ayipsi bino mais éviter faut vous rendre ni pour comprendre en que abota na 1918 ba choli muta 1914 te ba choli muta 1916 te mais à lobby to bota en 1918 ba mona watata ngana kende na ba pourcentage même si vous avez enregistré mais ba pourcentage ne ngana kende nango et ali pas ko définir ko délimiter makambo nyo surtout papa Diangenda zai ko loba boyebi kina kata mukilo bo 40% bandi marango te baloba ke makambo wana papa Diangenda lobi za lokuta c'est pas que tu comprendre te makambo papa Diangenda lobi non mais ba lobby eza lokuta 40% ya bato omona na kata mukilo donc baza soki 7 milliards bato na kata mukilo bazali 7 milliards batondani na kata mukilo yao nyoso e bato ngo wana bato ngo nyoso tu wana 40% na kata na bango baloba makambo papa Diangenda lobi eza lokuta soko to lobi kina ba milliards e kozala mo pasi mingi parce que wana e kosala ke tokobimisa combien na kati ya ba milliards kozala mobulu mingi ba calculer ngo mususu ezala wana besala so ndeni mais soko o restreindre ngo wana nazolo ba kimbangisa soko kiti na ba mouvement oyo bomona ka ba kimbangisa balati vert blanc baso kende donc wana bato wana nyoso tu wana boy 40% na kati na bango bandima na bango makambo papa Diangenda lobaki te soko papa Diangenda zoloba
ngai tata ngazako ya ngaso na yambiye na kusimba te mais mbutaki ngani ube mama ba kusimba bavanda na bazo yoka boye obi na sango temo bazo banini non on a ce discours ni wana donc azo sala bongo pona ko loba ke ya za différent ezalaka bongo tango papa azaka oloba ba mama na batata soki papa dengenda alobi ke ngana yebi place bande ko na ba uta mais bango ba yibe pa ngana uta te oui que baza ko bouder non seulement que ba limité mais baza ko bouder pour na parole wana mais le garçon azali arrogant tata o aza arrogant tata na mama mari azali arrogant ozomona ezali kamba arrogance te ezali vérité alobi ngai na sala ke loko ngai moko te mais makambo nyonso ngai nazoloba ezali mpo na bino bocomprendre bi tobungeli place nini tobungeli kuna epai ya papa sema ke mbango na bana ne misato epai biso tobungeli botika na bino kutu epai bino bazokende wana musa boye bana ba papa bazoloba boye bana papa bazosala boye mais non bino nyonso to bobungeli kuna epai ya ba papa bango kuna na tata na bango bobungeli kuna papa denge na lobi na sala ke loko te so na tuni tata na ngai te na sala ke loko te so na tuni tata na ngai te parce que yem ta ibisa kinga bongo alobi na ngai diangenda oko sala loko te soko tuni ngai te même kolia so yin kolia tuna ngai kumela faut tuna ngai liboso na ba demoso solo ba douter bon to ko pesa bango raison non to ko pesa bango raison parce que moto alobi ne wana azolo ba makamo comme ça boye hautement spirituel donc to ko pesa ba demoso raison te pourquoi parce que depuis quand yo solo ngolia faut tuna pana nini bazolo ba ko depuis quand c'est parce que bango na ndenge na bango soko yin kolia batuna raté comme si to sambelaka wona yiso ko sambeleza ko tuna te là il y a confusion ko sambeleza ko tuna te talaka yomo bo boso mo ngoli ya bolo baka nini fo bo étudier malobo bino bolo baka tata nzambe ozala na biso bana tongo tina tango yo pese biso biloko poto lesa musuni déjà pambola biloko yango pana etonga musuni na makila kanisi la bato bazute pana bango pese bazwa bon place nango yo sengi ko golia o lobite ko tolia est-ce que tolia vous avez informé yende et en plus de faute non seulement que vous informé vous avez continué de ordre que pambola biso bloquant vous avez pambola n'était mais papa Dengenda ce n'était pas ça donc il y a lobby souka lion comme la maille ressemble la té mais nda rotuna est-ce que na comme la maille oh non à continuer le mosala à continuer ma kamaza sala nango parce que il faut que asala na lingi na lia rote moi c'est naie mama bibi na ndenge na ya ki mutu na yebi ke non ba condition bal na yeza ndenge na teboye asala ki matembele mo ka bien na safu il faut mobile na ya lia azomona na batu bazo ya kaka boye na sa motema ndenge ya vandi na azomona ke yango bino botika te mobile na ngalia yango bino comme ça bino boite lia na ndako na bino bo mobile na ngalia te azalaki komona yango mais or mobile na so ko lia te parce que atuni tatane ndenge nini rote continue et c'était ça et wana 40% yabat balaba non c'est pas vrai papa denge naza kosa papa denge nazo loba ne wana boya lokuta 40% bino bato mususu mais so bino moi eloko mususu musabo yesala bino moi fi virgule na mituna bino omoni bana bango babota ba papa bango misato babota bana tiki babota ki tranche bana ti bazo kita lelo bateli 20 c'est la loi de la nature bakita toujours na nature za bande ngona bobi kina bana nyoso tuna bango 30 40% ezanini 12 personnes bazo ni mama ka mfumo longa za olobate 12 bazo ni bate vous ne savez pas musabe mais c'est ça bazo ni mana bango te 12 bazo ni mate ndenge bana bazabana abo bana olukate ndo tout le monde le fait l'intel ndenge ya lobaka ou bien tout le monde le l'intel na makambo ya salaka tout le monde te boke de mbino kuna te ko lukate mais boye bakaka ke 12 personnes bazo ni mate c'est là la chute ya musala ya nzambe oya yana ngwepa ya batu mwindo bo bloquer makambo ya mutu mwindo bo bloquer yango c'est ça le plus grand défaut est-ce que bozo yeba ke ndenge bino bozo loba wana ndenge bino bozo sala wana est-ce que bozo yeba ke bozo bloquer makambo ya mutu mwindo
Bozo ko bloquer makambo na bino o boza na ngona te na mwa quartier na bino, na mwa ba famille na bino, mwa ba famille na bino moso ya ndenge nini. Non, mais bozo bloquer mutu mwindu, bozo bloquer la terre. Les genres humains, 7 milliards de personnes, mais ba nyamano so bazala na bango, bango tout bazo faire partie de l'humanité, bazo faire partie de la nature na biso, bazo faire partie de la créature. Il y a cosmos, makamoni surtout et bino hein. Bozo kanga yango. Bozo kanga yango na ba choix. Bozo kanga yango na mais non mais parce que bazali bana ya Simon Kimbangu. Bazali makila ya Simon Kimbangu. Ba tata na ba mama. Bozala na retard moko ti lelo. Comment se fait-il que bozo comprendre que ata Simon Kimbangu aboti bana misato mais mwana moko yende moto azali spirituellement ba pesi musala pana amema makambo ko dominer mokili mobimba. Mwana moko wana. Bon, bah, monsieur, bah, ça n'a rien. Si, bah, ça a quelque chose. Bon, bah, mon avis, que bon, yokate, que papa d'Engen dans le lobby, que continue à me passer comme on a papa Koulout, continue à me passer comme on a Fumambanza, continue à me passer comme on a papa Simon Kimbangu. Bon, le vérité. Bana, mwana comme ça, bazala makamo ya kosala. Bazali ordinaire, te le quoi la biso. Bana, baza ordinaire, te. Parce que grand frère, il y a papa d'Engenda. Donc, papa qui se locale, mutu aza koloba soka moni ke bato bazana bazana mama yele moko boye o ba ko comprendre ayebi su bino vérité ayebi bino ndenga bazama nanga bosa boye na witiki sasa oh witiki sasa ayebi su bino et puis avandi nai donc azali capable ndenga azali na Belgique akini sasa azongi c'est pas ko arozonga le lendemain non akili azongi donc azana n'importe qui mais abotama te na 1918 na 1918 Simon Kimbangu yemo mutabotami yo mwana na ngai yo zala na bona sala makamna yo tango nyeso akotambola na papa Koulout akoyebisa bino makambo ya Simon Kimbangu tata na ye makambo c'est impossible hein mais tata Simon Kimbangu tata na ye wana boyezali papa d'Engenda et là mutu ako comprendre ngo te na ki mutu na ye yango no moni ki bo compliquer ba situation ya mutu mwindu lelo oyo boye bato bayebi baza koleka ba mususu so ngana lobi ya musabo de toute façon ko changer na rien na loba nini ba mususu kuna ba posa aloba mais azobanga te mutu mwindu boza ko neutraliser mutu mwindu makamoni subino bozo kanisa yewe na zanzambe ye kuna boye musala na ye batimeke na mokili pona asala boye ye kuna kaboli ba role bozolo ba ezala kabongo ndeka nzo c'est pas vrai eza na bongo te eza bongo te boza ko neutraliser Simon Kimbangu boza ko neutraliser makamu na ye bozonga kuna na likolo kuna bogo ngotia bokese ni o ezali entre papa d'Engenda na papa Koulout na Fumambanza bopesa bango ni sala obino boko pesa mais o bino boyebi lelo ce n'est pas vrai ezande ngona te o bino boyebi mutu biwaza sabino ke ngana yebeta bango bauta lelo kwa tozolo bawe nani yango akolo baka yebe pa ya uta nani ba mama na batata nani akoyi kolo baka ngana yebe pa na uta webi ke papa denga na lobelo mo musabo na mona yango sentiment albi ngana yebisaka mama to ya na mukili oh na mama mwilo oyo abotama na 1880 yo lobi ke yo muto yebisaka yepa na boya webi ke likamona 40% bandima ngote nini yoko bana mama yo ya natango yo na botamite mais non ils ont un problème spirituel de likambo ya lobana bo ya yebi ngana yebi na ngaite ngana yebi te ipanga na utana yebi te na kolinga peut-être so ndenge biso tozalaka wana pana bo banga ngama oke pana bo mona perkiso na usi bino mo iloko mo bo ipanga na uta rien bundi mana binote rien bundi mana binote ezana obongote mais makambo siko ozalaka ya solo bino bo yebi yango te bino mo soko telemi wana comme ça boyo beti boye papa wana bozolo bandelo comme ça boye abetelo histoire comme ça be pa ya uta obi keza moi nebite ngala banga ngate na lobaka ote ayibinete pesa ayibinete yo kanti ko uta kona beza oyeba mutu lokola papa Koulout papa Koulout petit frère na lobi ayibite papa Koulout ayibite obi ke eza moi pas muke bonga lokwa ndena dutaka na ngapi nete
C'est tout. Parce que c'est le ça na terrain. Na terrain comme ça dans les années 80 81 na za terrain ngao. Parce que c'est na biyo kala on est papa lobaka na tadi on a comprendre on a tali mukana nzambe ba fongoli nga mwa ke mutu na comprendre les kambango ali na terrain. Eza le mo siko te. Eza le mo ça papa le bango bana kala titre comprenant on allait rwana. C'est pas pour rien que biso de tamba na ba colonie non. Donc ba mama na batata bilenge basi na bilenge mibali ba bébé ya basi na ba bébé ya mibali danger moko ezali wana beaucoup sala ke ba génération ezoleka mutu mwindo azongi na place na yete mutu mwindo alakisi batu te omona azongi te bozo risquer que batu bazoleka tozalaki ebele awa na kata mokili oyo tokopesa masolo topesi ba référence tozalaka na intel boye omona lelo aza lisusu te bozala ba souvenir ebele na ye akei atiri koloba rien e bamosusu akei na ntango babitumba oyo esalemi na kati ya lingomba bokontaki ke ye akoloba likambo parce que ayokaki ye azalaki na papa bato mingi bavanda na kati ya mokili oyo bamona papa une fois par an amonaka papa kaka une fois par an esili une fois par an amonaka ye papa jamais deux fois et bamosusu courage osala bango tellement trop que oyebi azwi kutu ntango akuta na papa te pendant 15 ans akuta na yebi na papa te mais bamosusu ko du 1er au 31 so mo ezalaki pe pusango so ti au 32 donc amonaka papa zolo ya papa mikolo nyonso asimbaka papa mikolo nyonso to ntango lingombe comme na mobulu mais yo na mutu akobongisa parce que akozongisa likama na nzela malheureusement yo zoloba ke ye aza na papa mikolo nyonso ye nde bapesaka mokumba boye na papa ye fo ayeba tolanda ye totuna ye ayebi nde kanzo okei nde pa mobomi okei pa ya moto alobaki ke motu mwindu akosepela te motu mwindu kaka akosepela te lingomba oyo ekozala na lingomba ya kimia te afrique ekozala na kimia te batango bazali oyo bazali contre afrique bazali contre mutu bamama na batata bilenge basi na bilenge mibali babebe ya basi na babebe ya mibali bolamuka bobotola likambo wana oyo pa oyo bino bozokende wana boza yango te place botelemeli lelo eza yango te surtout bokangi Simo Kimbangu na plan oyo ayaki nango bobloke plan ya Simo Kimbangu batata na bamama bino bato bobloke yango plan oyo Simo Kimbangu ayaki nango mpona mokili mpona mutu mwindu mpona afrique bobloke yango bino batata na bamama ya tango oyo bino bato boza kosala nyonso tu po ete progéniture ya bapapa ekufa edisparaître ekufa bino bato bozosalaka yango bino bato bozosalaka yango bino bozosalaka mpona progéniture wana boye ekufa parce nga na sistaka nazalaka na niangara na vandi bo ntango papa aza koloba ndi wana boye na boyi kotalela na miso nazalaka na fenêtre na kiti na se pamba te amonaki ke biso toza bazoba tozolobaki oyo niangara eza kiti ya papa Paul amonaki biso bazoba ona nomona te tozoyeba te biso tozokanisa tozosala bongo boye mpona mwana ya papa amata asepela tolakisaki biso tokolanda bango ye azotala kuna lobi ke me basali plan mpona baneutralize bana na ngai tobimi bazoba ozoma toyebaki na biso yango te lelo oyo boye bana baza neutraliser sans que bino boyeba baza neutraliser mpona kokanga mosala ya Simo Kimbangu mosala yango mpe ekende te evandi wana etelemi parce que tala bana papa nyonso nde bango bazali wana bayelo moko te bakosala mpona avenir tosala boye parce que plan ezali boye na telle année faut tosala eloko boye na telle année faut tosala eloko boye babiloko nyonso tu boye bapapa bango misato boye eloko moko nyonso na boye oyo bazosala avec coordonnateur na bango makambo nyonso baza kosala wana ezalaki nyonso tu chronométré millimétré soko paramétré nyonso ezalaki ndenge wana ke tokosala eloko boye na ntango boye yango moto ekopermettre boye yango na soko likambo wana boye ntango yango ekoki te moto mosusu abebisi papa mwana aza kodasuka azokoka te me ozoyeba te kokangi likambo ozoyeba te kofrene situation papa aza kodasuka nango mingi parce likambo wana ozosala freine situation
et lelo oyo boye en tout cas na lo batene ba ko je mettrai ma main à couper non ngana ko linga te bokata boko na mais nazana nga sûr que moi na moko azana zo ko préparer azako loba ndé ba bazala kana bana papa bazana plan mo boye pendant 2025 makamo bazo sala comme ça boye et ça va concerner Europe bazana ngo plan mo comme ça boye pendant 2026 plan mo boye bazo kutana pendant baso le kambo ya plan wana et puis ba bi ke ko legate ko réussir ndé to boma de ba mena biso osomon donc pendant lelo to succès place wana na nature na biso nzama pesa biso nature moko ya bien makambo bele bombani to sala yango ba pesa biso to tonga yango to bongisa yango mais eloko ne sika nango moto na place na ye so le wana ko sabo yebi ke pere somta sala yango pere somta lobango ko bulete ko butele pere ki sote yami do sala binonding o biso msaba ya koreki yo est-ce que moni papa le wana koreki kala batu no soto ndinga termina zo le baboye a compter na bino ne soto ndinga bozana non ela moto moko abina de la ville de Salaboy. Quand on vient de la ville, est-ce qu'il y a non. Il y a de la ville, il y a de la ville. Il y a pas Mponda, il y a pas Mponda. Il y a Wanzungasa, il y a Wanzungasa. Il y a Tata Ngompembe, il y a Tata Ngompembe. Il y a Père Kiso, et ça y a Père Kiso. Ah, t'es à long là-bas, tout le monde a yépe les sous. Il y a une place de salabi sur Kokoso. Donc, tu sais que na mokolo malelo, tu kokuta na biso na mikolo miso segoya. Tu pesi bino mbote, ya papa Simo Kimbangu. Tu pesi bino mbote, ya papa Misato. Tu pesi bino mbote, ya bana la bango ndenge babotama. Tu kolongola mutu moko te bango nyonso bazala na musaboy. Tu kolongola mutu moko te. Tu pesi bino mbote, ya biso bandimi oyo to sala kana kateli ngomba oyo pana Afrique elonga soko place mo gebebaki to redresser yango to sugisi wana na kumba papa Simo Kimbangu.